Kinshasa, oye! Oye! Kinshasa, oye! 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 Miwa Denis! Iwuwe! Yarete! Mbazi! Yarete! Lububia Kulwe! Yarete! Yangarara! Mwale Diokamere! Nakumbwa tata, mwana pe tata molima musantu. Makambo ya mingi ezali te. Tosepeli mingi. Nantina na ba oyo bayambami mukolo ya lelo. Na biso bandimi ya kala. Na bandimi ya sika. Kaka mibeko. Na tango ya kolo Yesu. Ake na Yohana. Puba batizeye. Yohana ya bangaka. Yohana ya lubi. Na kokite. Réponse ya kolo Yesu ya lobiete, kokisa mokano. Soki okokisi mokano te, ekozala pasi. Tango kolo, Yohane ayoki bongo azwi makasi. Apatize kolo Yesu. Mingi tomona kayango likambo ya pamba beza na ntina kozala mundimi ezali malamu tango wana nde olobi na kosalela tata nzambe kolo mpona nini kolo Yesu pe alekelaki nzela wana malgre mwana ya nzambe kasi alandi programe ya tata na ye toyei kotala tata Simo Kimbangu na 1915 ake na Gombe Lutete na Vula babatize ye na moyi ya lelo bapasteur baza kuna balobi papa topesi bino place wana esengo bien esengo te me nde tozali kosala kosala pardon programme po mokolo yango ezala kitoko me dati nano topesi te oyo tokokende kuna tobongisa esika wana tata Simo Kimbangu bayambie papa Kulutu papa Mfumalongo papa Diangenda ndenge toyebi histoire ete papa Kulutu akangamaka na age ya 7 ans asali ba classe na ye na boma ndenge moko na papa Mfumalongo kuna na katoliki babatize bango ya papa Mfumabanza eza komplike mpona nini ye abimaka te akoti klasi te kasi ayebi kotanga ayebaki kokoma ye directement bayambaki ye na lingomba na biso kuna na lukengo yani kakarimu mpelo yani kakarimu misioni eketikia dugundu nkatukuwani na papa Kulutu tango ekoki na papa Mfumalongo bakamuna bango esili baye koyamba bango pana biso mpona kokokisa mokano
Sugo Rubiete, Nakumi Mondimi, Sepela. Pambate, Ezalin Zela, Yamotunions. Ezaboyete, hein? Bozna Sengi Bolimisi, Nakoloba Pona Naimoko. Bogoloba Pona Lini Pia, Lubi Pona Imoko. Ngai na botami. Tango na botami, une semaine après malade. Ndenge ezalakete, mutabeli, fubame maye na hôpital. Wana papa deja si apesinga, kombo ya tata na ye, Simon Kimbam. Atuni mama, olobinini. Mama lobi, d'accord. Osiko maladie kangingai. Fuga me manga wapi na hôpital, wapi na gomatadi. Ezalaki interdit, papa abima na ba ville, to na ba centre. Mama memingai. Accompagné na batu mususu na nzela nini ya gomatati tozali kokende papa pe aza kolanda muke muke na sima avant gomatati ya bomba nene na zamba boba mona yete na basoda to na batu mususu sino bakenda kofunda ngada kumi na gomatati na hopital. Batuni kombo. Memwai baloba oyo ya direk, Simo Kimbangu ezalite. Balobe kiula Jacob. Kiula kyo kia nene nene, kala kuchatani. Siko yu, Masera lobi, en tout cas, avant tout ça, il faut pas baptiser. Allez. Noko ya ba mama, mama tindi a kekoutou na papa. Yani mouna kuna futa kenen. Tango, akumye pa ya papa fumambanza, Tala balobi ava basalisa ye babatize ye. Papa tali likolo trois fois. Alobi likambote babatize ye. Bazongi bapesi réponse babatize ngai. Donc nazani catholique. Kimbangis meoye. Ezali bongo bolingo mibeko pe misala makambo misatu wana nde yango totambolaka nango ketikali moke tokota na misala bino nde ya liboso okoleka awa ekiti centre tout l'air
que tu fais ça, que tu trouves ça, ngekaka. Le lueza mukolo ya esengo. Soki to tangi, e bandele ya kolo yesu. Papa simutimbamu, ba papa. Biso ba na na bango to nandi bango, nzela kaka se moko. Sikawa likamboni nezali kotungisa. Mingi bazana bakarte. To bwaka yango, ba mususu basambi la gali susu te, pe to futi la gasusu karte wana te. Mingi bazali kokufa mikoloyo, okotala na karte nyongo. Ekitu bukuna takuna ngekaka. Mingi likambo ya mariage toza kuneglige. Kuna parto ekomi kalme ya munene. Sikuzo na mariage te, me mama zana ndaku ekomi problem. Ekite na premier poste ukale. Ekite kuna weno, ekite kuyanda, ekite kunsala. Ngekaka. Makamu mibale ya mweza kutubisa. Tufute la karte, tosa la mariage, tosa la misala, ndeto longi. Encore une fois, merci. Batata na biso, bamama na biso, oyo to yamba mi mkolo alero, longonia. Makambo ya mingi ezalite polere kei tokokota na misala. Ngana kana kete le 13 na zonga. Bura lungi etamane gangenena. Pungu ina yenu ngolo yena. Lumbi tokoza na program. Mardi, ndege balobi. Mercredi, toyoki. Esika nyonso kozala. Soki bapesi programme mpona biso, tosalela yango, tolanda yango. Toyokani, hein? Mutu mwindu akozongela esika na ye. Tanke Nzambe azali mutu mwindu. Kolo Yesu mutu mwindu. Ebongo tata mwalimu musanto. C'est vrai, hein? Eh, tata mwalimu musanto azali mundele. Soki mutu ayebisi yo bongo tya tembe aza mutu mwindo, hein? Jeje ki oye kunga musi kaka yimbisa lonzila nlepo wa jeje ki isme oye tolemi Lemite, hein? 2005, oui. Makambo ekozala be ekozala te.
kiloye. Kimbangizi me oye. Ya tu morso ici du. Amen. Tu es nekem bot. Malgré ça, qui Congo. Voilà, n'y a pas. Et que tu vous m'y aies eu, quoi, il est là. Hein? La cambre, hein? Tu vas aller comment dire ça? Bambate, Mokili, Ayoki. Azali Koya, Esikayo, Ozali. Bye, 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 bye. Ah, le 25 mai 2005. Bayabie Bayate. Tous en Alissousou. Tous en Alissousou. Tous en Alissousou. Na biso elengi osila oyebi yango mbala mosusu tobosani tobosani te papa mfuma longo alobaki ete tosala recherche likambo na ye ekomi ya lire na kambo ekei tobosana yango te etikali na biso devoir mpe nasengi majute oyo amoni ke moi ezali aya kotikela biso fi ya majute ekene kamba na ntina ya fete ya le 25 mai toyokanie ndenge mpe bapesi programe ya bakomine bapasteur tobosana yango te toza na mposa ya majute makambo ya mingi ezali te sikawa tolingi tokota na misala nasilisi nakombwa tata mwana mpe tata molimo mosantu amen oyo yazwaka te asali nini